Alo alo. Ba tata ba mama ba ndeko napesi bino mbote ngai kombo na ngai Sakwala Manata na direct ya lelo tozokenda tout droit au but ezali mpo na kolakisa ba bato bakwei bwanga awa na Allemagne oyo balia ba mapasa na 2018 bango yango ekula Medard Amfa Nastia Denise alias Akwala Denise abomi Adolphine 11 rue Lompama ekula Medard ye wana moto alia ba mbongo ngana oyo ya ba militaire bango yango bakwei bwanga Et tango bango bakwei bwanga, toya ko toya ko ba preuve ezali wapi na mokondo. Na mokondo epa bango bakobomana. Denise Akwala alias Amfa Nastia Denise yango oyo bato balia ba mapasa bango yango oyo. Ekula Medard abomi Adolphine 11 rue Lampama. Maintenant bato misato oyo bino ozo mona oyo mobali na bango yango ekula Medard mobali na bango ya butu. Oyo ezali blague te, tozolakisa bino bondoki, bondoki oyo ebanda ese esali bondoki yango ese esali ya 90 ans, ezali blague te tozoloba. Ekula Medard tata na ye Ekula atia ye na kati ya bondoki e basala ba reseau na mwasi oyo bino bobengi oyo bino bomoni oyo abomi Adolphine oyo abomi Adolphine 11 rue Lampama ye wana maîtresse e maîtresse oyo boye ye wana sikoyo kindoki yango bango bapesa yango na nzela ya femme de nuit na mari de nuit donc bango tu misato oyo basala ki femme de nuit na ki mari de nuit bango misato oyo ni bango misato oyo moto bayi kolia bapasa e bamapasa basiko bakangi bango balie bamapasa na 2018 na 2025 bakangami bamapasa bakangi bango bango bati bango e bapreuve nyonso tu ezali Botala ndako yango yango oyo oyo eza na mokondo ndako oyo oyo nazolakisa oyo eza na mokondo ekuna nde bapapa ye mibale ezalaki epai oyo Medard Ekula na abomi Adolphine bakobomana maintenant euh, euh, Nastia Denise alias Akwala Denise ye azobomana na Allemagne donc ntango tongbati Ekula Medard en même temps mpe tongbati euh, Nastia Denise maintenant Nastia Denise oyo yango oyo mwana oyo abota oyo asi apesa deja bondoki na age oyo deja basi ba initie mwana na kati ya bondoki na age oyo basi ba initie mwana na kati ya bondoki ye nga moko nazali victime parce que ntango natikaka mwana kuna bango babebisanga mwana batia mwana na kati ya bondoki yango wana nayebi oyo Nastia Denise oyo asa abebisa mwana na ye oyo ya mobali babandi kobebisa ye na age oyo tozolakisa kaka ba age oyo bango babandi kobebisa bana ni na age oyo ntango bino bozomona awa Akwala Edwige ye moko babandi kobebisa ye mpe na 3 ans na malonga Jean Bernard et maintenant sikoyo ye Akwala Edwige Edwige Akwala akomi kobebisa bana sikoyo ya nani ya Akwala eh, eh, Gisèle Akwala Gisèle yango donc Akwala Gisèle na Ekokotoa pasteur Ekokotoa bakufa et maintenant sikoyo bana na bana oyo mwana oyo euh, Gisèle atiki ye wana sikoyo basi oyo bakoma oloba na ye abebisa bana babebisa mwana ana mwana kuna ya mwasi oyo babandi deja kobebisa babandi deja ntango nazoloba kobebisa c'est-à-dire bako initie bango deja na kati ya sorcellerie e bango bazo initie bana na kati ya sorcellerie na nzela ya sexe donc ye akpala Edwige oyo moto oyo abebisa ye Ezali Malonga Jean Bernard yango. Malonga Jean Bernard moto abebisa ye. Maintenant ye moko Malonga Jean Bernard moto oyo abebisa ye na kutaku ezali nani? Ezali euh, Mondongo Laurent. Mondongo Laurent. Maintenant bino ozomona mwasi oyo azali awa koko oyo ye moto abandaki ko, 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 ko ye moto ayaka na bakisi yango koko bino ozomona na katikati oyo ye moto ayaka na bakisi e bakisi yango ewuta wapi? Ewuta na nola. E bakisi yango ewuta na nola ezobebisa generation ba generation nyonso ezoyaka ezobebisa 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 yango wana tozoloba stop. Mwasi oyo ana katikati okomone enfant Marie Claire ye moto ayaka na bakisi ya nola ya ba petit gris e bakisi ya banola wana oyo bango bayaka nango ezali mpe bakisi ya ba chimpanzé. Donc animal de pouvoir na bango ezali chimpanzé et chimpanzé qui dit chimpanzé qui dit séduction. Donc bango bakolala entre bango. Donc ye enfant Marie Claire alali na kana na ye, alali na mama na ye na, na mwana na ye moko oyo aboti, alali na mobali ya mwana na ye oyo babengi Akwala Adolphe, alali na mobali na mobali ya mwana na ye. C'est-à-dire ntango ya initie Akwala Adolphe na, na bondoki. Maintenant mpo na bato Akwala Adolphe azalaki soki kaka na ba 12 ans ya initie Akwala Adolphe na bondoki. Maintenant mpo na bato bayeba te, ye akamati mobali oyo apesi ye maintenant na nani na basi oyo oyo, oyo bana ya, ya enfant Marie Claire apesi bango sikoyo babebisa mpe bango. Kobebisa elingi koloba ke basala makambo ya salete na basi oyo. Mwasi ya 11 rue Lompama deja na 3 ans basala initie ke ye yango wana ye mpe sikoyo boye azo initie bana na ye nyonso tout na kati ya makambo oyo ya hérité na enfant Marie Claire. Donc ye mpe akolala na kana na ye Malonga Jean Bernard, ye mpe akolala na, mobali, na, na mwana na ye moko oyo aboti oyo babengi Akwala Juste. E Akwala Juste maintenant akomi kobebisa sikoyo mwana Clarisse Akwala. Yango wana tolobi ke na 2025 awa ezali stop. Ye yango oyo Akwala Juste yango moto abebisa ba nièce e ye Akwala Juste nani abebisi ye nani? Malonga Jean Bernard. E Malonga Jean Bernard ye moko nani abebisi ye nani? Ezali Malonga parce que mama na ye akokende kosala kuna epa bakongo kuna. Maintenant sikoyo akobima na mobali moko komona ye Malonga. E Malonga wana asala kutaku na Jean Bernard ni oyo bapesa ye kombo ti Malonga Jean Bernard. Mais sinon tata na bango kombo na ye ezalaki Mungu. Oyo maintenant ye Malonga Jean Bernard oyo ya noko ya Akwala Juste moto abebisa ye asala ye pe kutaku. Oyo ba petit nyonso tu oyo baza na ndoki ndoki kuna oyo bakolia bakwanga kuna na, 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 na 11 rue Lompama, bango nyonso tu baza na kati ya sorcellerie parce que bondoki yango soit basala bango kutaku soit batia bango yango na kati ya biloko ya kolia. Donc bango oyo boye nde oyo bazo continuer, bazo continuer kosala bana mabe kuna na tala ngai. Donc awa ezali histoire oyo tozoloba na bino ke awa tozosakana te parce que ye Ekula Medard asali asali ndako kuna ya lokuta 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 lokuta, ati bakisi e ndako yango bapanzi yango fake ndako, asali fake ndako, ndako ya lokuta lokuta. Donc oyo tozoloba wa mbongo ya Clarisse Akwala eza na maboko ya nani? Ya moto a détourné ke mbongo ba, ba salaire ba ya ba militaire yango Ekula Medard, Ekula Medard, Ekula Medard abima na nani? Abima na abomi ya Dolphine, abima na nani? Abima pe na Mandefu Denise bango yango. Maintenant comme Ekula Medard azobima na maîtresse na ye, maîtresse oyo babengi abomi ya Dolphine, maintenant il faut à couvrir, c'est-à-dire ye abomi ya Dolphine maintenant alingi te bato bayebaka ye abima na Ekula Medard, akosala nini? Alors ye Ekula Medard akenda kobala, kenda kobimaka na Clarisse, mais Clarisse Akwala ayebi te. Oyo batindeli Ekula Medard, basi basali ye bakisi mpona aservir de couverture. Yango wana lelo nazoloba ke abomi Adolphine, nga Clarisse Akwala na koservir de couverture te. Yo obima na Ekula Medard, et déjà obima déjà na tata Ekula Medard na kati ya bondoki. Etango tata Ekula Medard akufi, yo odi maintenant Ekula Medard ye moko. Et maintenant mpona bato bamona yango te, yo okomi sikoyo kotinda ye sikoyo nga nazala couverture. Nalobi lokuta na yo, yo abomi Adolphine, lokuta na yo, yo abomi Adolphine. Boyoki awa sikoyo na 2025, mokili mobimba ekoyeba makambo obimba osali. Bolala bana na bino mibali, bakolalaka bango na masoko, bakosalaka bango makambo asali te. E bango sikoyo babebisa baniese na bango. E nalobi lokuta? Eye Ekula Medard oyo na kati ya ndako na ye kuna aza na mwana ya plus de 30 ans oyo nana bala te, oyo alalaka na ye. Ekula Medard alia mwana na ye alipasa, alia ndeko na bango awa na France awa na 2009 ye. E na 2018 aye kolia bamapasa awa, yango atombati ye grand ndoki. Badétourner bambongo anga na bamilitaire. E bamilitaire bazolandaka bango. E bino bamilitaire, boyebaka ke ye Kula Medard aza na bandako na ye kuna na 45. Bambongo na bino ye ayiba, yiba, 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 eza kuna na 45 kuna. Asombasomba badomaine ya minene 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 na mbongo ye ayiba. E ye ayibi mpe mbongo na ngai. Ndenge azali wana, aza grand voleur, grand grand moyibi. Bokenda kotala ndako oyo topanzi yango. E na ndako oyo oyo asali ya lokuta lokuta oyo ezali kaka toto na toto. Bozomona ndako ezali kaka toto na toto, simo ata eza te. Donc ye grand moyibi oyo bazoloba Ekula Medard, bokende na Zenga Mambu. Eso bokomi na Zenga Mambu, bobeta kaka Ekula Medard, bokomona ndenge nini Zenga Mambu azoloba makambo Ekula Medard oyo bayiba bambongo oyo ya bamilitaire. Donc Ekula Medard azosala makambo ya saleté na abomi Adolphine. E bazosalaki mafia na bango. E bango bakanisi ke bango bakocontinuer koyibaka bambongo ya bato. E yo Ekula Medard awa sikoyo obimi na polele, obimi na mpwasa. E Ekula Medard obimi na polele, obimi na mpwasa. E Denise, Denise, yo mpo obimi na polele, obimi na mpwasa, olalaka na mwana no moko ya mobali. Donc bozocontinuer kosala makambo ya saleté, kobebisa bana na kati ya famille. E biso tozoloba stop. Ndenge bana mapasa basi bangbati bino, e bana mapasa mpe bakongbata bato nyonso tu ya famille. Bana bamapasa bazongbata bino, e bazali kongbata bino bato nyonso tu ya famille na bondoki na bino. Yango tozoloba stop na bondoki oyo bino boza nango. E yo Ekula Medard, yo Ekula Medard, tozoyebisa yo, mbongo ya Clarisse Akwala efo bima. Mbongo ya balocataire ya Clarisse Akwala esengeli ebima. Ezali ya yo te, ezali mpe ya mwasi na yo oyo babengi abomi Adolphine te, parce que couverture na bino boya koluka yango na nsima Clarisse Akwala te. Yo Ekula Medard, mbongo ya Clarisse Akwala esengeli ebima. Eyo oyo babengi Akwala Denise, yo kokanisa te ke yo koya kosala mabe na Clarisse Akwala, oyi kotia biloko na yo na sous-sol awa, okanisi ke ezali ofele. Okofuta, okofuta, okofuta ndenge ozali wana. Awa toza na Allemagne. E na Allemagne bapermettre te bato basalaka bainceste, mais yo osalaka inceste na mwana na mobali. Oyoki? E mokili mobimba ezomona yo osalaka inceste na mwana na mobali. E yo Ekula Medard, yo osalaka inceste na mwana na mwasi. E yo abomi Adolphine, yo osalaka inceste na mwana na mobali oyo babengi Akwala Juste. Bino bango yango oyo. E sikoyo tokotala sikoyo moto bino bino okasi ka dignité ya moto bakakolaka yango. E bino okasi ka dignité ya moto bakakolaka yango. E dignité ya moto bakakolaka yango te. E soki bino bokanisaki bino oya kodénigrer Clarisse Akwala, oya kokakola dignité ya Clarisse Akwala na bino, na bino bokosi. E bino bozali awa, makambo na bino nyonso tu ebimi na polele, ebimi na mpwasa. Bakutaku na bino ebimi na polele, ebimi na mpwasa. E bino bakokanisa ke bokokamata mwana Clarisse Akwala botia ye na kati ya bondoki na bino ya lokuta lokuta wana. Bomikosami. Yango oyo bokobima na polele, bokobima na mpwasa. E bamapasa bakangi bino sikoyo cle boa. E ndako yango sikoyo topanzi yango, e sikoyo tomoni lokuta ya Medard Ekula. Yo Medard Ekula, mokili associé na yo yango yango. Mbemba urbain associe na yo yango oyo ya minjuliste yo tata minjula yo oza fossoyeur yo ekula medard oza fossoyeur associe na yo ya, ya yo yango oyo ebongo okenda kosakende kosala makambo ya salete wapi na kati ya eh, na kati ya ya mokondo e yo apala edwige oyebaka ke bana ya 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 Gisèle yo akwala yo akwala Edwige bana ya Gisèle ezali ya yo te oyo ozosenga basala botia bango na kati ya bondoki oyoki yo tozoloba na yo akwala Edwige bana eh, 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 bakoko oyo ya, ya, ya kwala ya kwala Gisèle ezali te oyo ozotinda bango basala basala makambo ya salite ozotinda gade asala makambo ya salite na mwana ne moko eyo tozoyebisa oyo akwala Edwige stop na makambo no ozosala wana yo kotinda gade te akenda kosala makambo ya salite na mwana na ye oyo ya 5 ans Tozo yebisaka yo yo eh, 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 akwala Edwige stope na buzoba na oyo olingi osala wana stope nango bino babiyibi bino bato ba inceste bino bato ba viol bino bato ba vol bozali wana na kati ya viol bozali wana na kati ya vol bozali na kati ya eh, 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 bamisala mabe bosali osali baninga bakutaku wapi ba, wapi ba puissance yango wapi ba puissance yango bino boza nango bozobebisa bana na kati ya famille bolobi ko biso toza na pouvoir pouvoir nde nini pouvoir ya bachimpanze oyo bokenda kozwa wapi na nola awa sikoyo bozali kosuka bokobebisaka lisusu bana te na kati ya famille bokobebisaka lisusu na alliance na bino bino okosala sikoyo na ekula medard mpo na kobebisa bana na kati ya famille tozolobela na bino stop Ekula Medard tozoloba na yo stop. E yo edi okoloba na mobali na yo astope na kosala alo tozoloba na edi tozoloba na edi akwala edwige loba na mobali na astope na kobebisaka bana na kati ya famille toyebi bana nyonso tu oyo ya kosala kutaku na bango edi akwala edwige tozoyebisa yo loba na mobali na yo astope na kosala kutaku na bana asa abebisi bana na kati ya famille eye kula medar tozoyebisa yo mpe okobimisa mbongo ya clarisse akwala e mwasi na yo oyo oyo babengi eh, eh, abomi adolphine ye mpe astope na kosala mabe na kati ya famille parce que ye moto azali maîtresse ye moto azosalaka eh, biloko wana e sikoyo bamapasi basi bangbati ye E awa bino sikoyo bobimi, bino nyonso tu bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Ndenge bozali wana, bozali, bozali, bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Bozali na, bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Akwala Edwige, tozoyebisa yo. Attention, attention na bakoko ya, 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 eh, ya Kwala Gisèle. Oyo yo okobebisa. Yo moko babebisa oyo na nani? Na Malonga Jean Bernard. Oyoki? Akola Edwige, yo moko babebisi yo na Malonga Jean Bernard. Malonga Jean Bernard moto abebisi yo. Malonga Jean Bernard moto abebisi Akola juste. Donc bino bakokontinue te kosala makambo ya salete na kati ya na kati ya famille, kobebisa bana, kosala bakutaku na bana. Toboyi yango. Bino bandoki, bino ba escroc, bino ba voleur, bino ba violeur. Bandako ya monyato oyo bozotonga bato, bandako ya monyato ya kotia bato ba carreaux ya bleu blanc oyo bozala na bakisi ya ba tortue oyo bozala na bakisi ya ba mami wata oyo bozala na banyoka mpo na koliaka bana e awa sikoyo bamapasa bangbati bino bobimi na polele bobimi na pwasa bozali wana ya, ya kosuka bobimi na polele bobimi na pwasa tozoyebisa bino bandoki e soki omoni lisanga bandoki esengeli oganga e soki omoni lisanga ba, ya bandoki esengeli oganga bandoki bakanisaki bakomona bango te awa sikoyo bamoni bango tu connaîtras la vérité ezali euh, vérité vérité ya moto moto ko affranchir ye ba recherche ya moto Oyo ye akosala ba recherche mpona koyeba que bondoki yango ezalaka ndenge nini. Awa sikoyo tongwati bondoki na bango, bondoki oyo basalaka kutaku, kondoki oyo basalaka makambo ya salete. Awa sikoyo tongwati bango. Mon peuple périt par faute de connaissance. Il faut kosala ba recherche mpona koyeba sorcellerie eza ndenge nini, efonctionnaka ndenge nini. Bino ozomona abomi Adolphine yango oyo Brigitte alias Brigitte, bino omona ekula Medard ye wana, ye wana nde Emmanuel. Donc Emmanuel na Brigitte babimi na mpolele, babimi na mpwasa. Bandoki, bandoki ya Congo babimi na mpolele, babimi na mpwasa. Bakanisaki bakomona bango te na 2025. Awa sikoyo na 2025 bamapasa basukisi bango, baye kolia bamapasa awa na Allemagne na 2018. Na 2025 sikoyo babimi na polele, babimi na mpwasa. Oyoki ekula Medard, ozali wana, ozali ya kosuka ndenge ozali wana, ozali ya kosuka. Cope na yo ozosala na Lucien wana na Soproji, toyebi yango. Ozali wana, ozali ya kosuka. Okobimisa mbongo ya Clarisse Akwala, akobimisa yango. E bamapasa bakoyebisa yo deja. Olobi yo so oliaki deja lipasa moko oyo ya yo kumu, okanisaki okoyaka lisusu kosaka na mapasa oyo oyo baza na Allemagne awa. Omoni sikoyo nde bango bangwati yo. Ndoki, bandoki ya Congo babimi na polele, babimi na mpwasa.